Trop bon, Bibi Sambongo. Balé la Mondoiru, a son mérité balé na stade des martyrs, tout na palais du peuple. Bino Bozo Zwango, balé na palais artistes. Asali Nini, éducation ni na pèse na batouba théâtre, ba publicité. Balé la Mondoiru na stade des martyrs. Balé la Epa na Bango, ou bien na quartier na Bango, ou bien na sali moko aza danzete. Ba place wana ya go leleza ba politicien, batouba ba musicien, pe faut ba sa la place na Bango ya go tala. Logique en Bongolia, il faut bomba. Comédie à Koufi, ça y a patron. Nan y a ça y a cotisation au gouvernement. Gouvernement, t'as pas mal. Sina bango on dégaine. Eh, gouvernement, comment tata moi si y a pas musicien on dégaine. Nan ba comédie, ce qu'on Koufi ka gouvernement. Nga analyse son an a 1000 dollars. Dengue, mungwere a Koufi, on a gotia 900, tige gana 1000 dollars, ba kundi. Ce qu'on fait ka Jésus Christ. Donc, bazana est l'autre côté, ça il faut patron, et sobe faux patron. Soba tegi 1500, mais mungwere a bongi. Mais bazo yana de, balak sa biso baka. Balak sa biso ki danse. Mungwere pe kende ka loko avantage. Bola ma be ya goloba, papa. Ah, nan ma be ya goloba. Loa mbotan a Koufa ki baba ki meilleur compositeur. Ayoko leka luambo, ba kesere ba yoko kufa meye kompositeri. Ba wemba ba yoko kufa meye kompositeri. Vena bizo tabule yoko, siko to komprena kate, nani kie o aza nani. Doye mutu soka kufika bo pese ba titre, senge merite. Papa Lutumba ba pese titre, menangayi analize, rezone. Eza ba titre ba pese ele kie na munene, eza ya yete. Tama la mupua bunga kebo, babindo mba zana okese. Babindo mbe sikse, mutu misi didye la koste. Na lobi ya, babindo mba robi misa didye la koste. Tu ebi fiti. Babindo mbaza petit na ngai na ndenge ya mukili to kobenga na maso do ya vandi na ngai ki mwana muke bangolo kelenge biso bokasa do na avandi na ngata na osa bando kesenga babindo mbe babilamba kolo ba yende ngana ko senga bilamba tenga na banda kolata bilamba depuis ndombe mtazuta zaneka ngana za muta tout droit soki malamu ezali na lobby. Soki ozana mabe na lobby, est-ce que na fingi mutu? Na fingi mutu te na lobby. Et puis tout na lobby mambo Lutumba po ba tebele bazo kumisa eka. Lutumba tike okese. Respect des morts. Te respect des morts mutu so akufi ba lo baba vérité ne nyoso. Merci bien très chers fidèles amis internautes et bienvenue sur cette très belle et grande émission avec René Abiri, votre journaliste, le cardinal, le fatu de la presse. Aujourd'hui, Nazaliawa avec analyseur Zambé à vitesse. Donc analyseur Zappa au Binotu Bouhibi Mokili Mobimba. Et bah, très grand merci à celui qu'on appelle Lydia Kapajika, celle qui contrôle, pourquoi pas dire un très grand merci à maman Mimi Mujeka, maman à Chris Kalanda, vous a tellement ébellé. Paola Schengen, moi na moi sous Zambazo tant qu'elle a pendant une année, sans oublier Olivada d'Angola. En direct de Bakaya, merci beaucoup à l'assistance de Jonas. Merci à celui qui est là derrière la caméra, donc Lionel Chamala. Merci beaucoup, analyseur, bonjour. Bonjour, René Abiri, locataire en Zambé. Voilà, bonne santé. Santé de Tolobaga, PPL, PPRD, Nandenga Systématique. Voilà, Nandenga Systématique. Alors, analyseur, Sangoni Nyomeme Lebisolelo, parce que tu es déjà au Kunda et Chen Tiseke, dit un titre et à cause à la héros national. Est-ce que c'est vrai, étant analyseur, reporter, Donio Sote Suganaba, EUR, Nekombo Nayo? Ah, Yangwana, Nabi, et ça bien. Mais,
Na proverbe balobaka so muta sali oli kambo. Eleki après 3 jours ou 4 jours muta kobosa na naye après moi. Azali nyonso ba pesier ba titre pe lelo abatebele so ba koma ba politicien. Eza pa naye alongola esprit ya bato ko banga banga lelo pe na politique eza tata seru ana yo signé mobutu mais e yende na retard. Voilà. Pour essayer de bosser, il y a des gens qui ont fait la fête, mais ils ont fait la fête. Et puis, Félix Soazé quoi et puis na papa chéri. Na lobi hein, na ndenge ya vitesse aje matanga ani sengi bangote. Esengi ba Yuda, esengi musique ya ba Congo, esengi kasongo, esengi ba musique yo nyonso frère corps il faut beta. Pour kune sengi bangote pour soke senga ki bango. Elinge za la batutu kune za ki feti. Eza ki bangote me bango ba keke o télécharger yango kaka. Voilà. Pour ba yogi ma solo en grama, yango moni livre moko, ta na ba na osala livre, vieux na biso waze kwa sauter. Na ba na osala locosologie, c'est une science qui étudie les okoso dans l'Afrique. Ba africain baza locoso na makambo etali mbongo. Voilà. Na makambo etali mbongo le to solo la yango analyseur papa Lutumba tiki biso il y a de cela quelques jours, ba pesier déjà azwa ki azala ki commémorer na titre ya héros national. Et alors yozaka wana ka pona ko c'est une fierté pour Nabiso, artiste et le meilleur compositeur, Papa Lutumba. Malo bien. Et ça là nga ma oyebi mutu soka kufi ba critique kaka ba lobaka pe ba vérité nae. Mais lobaka bola muna. Eh ba tu basa gerere ba lobaka bola. Ça mabe ya koloba Papa Lutumba. Ah na mabe ya koloba. Luambo tanga kufaki ba baki meilleur compositeur. Ayoko leka luambo ba keser ba yoko kufa meilleur compositeur. Ba wemba ba yoko kufa meilleur compositeur. Viens na biso tabule yoko siko to comprendre kate nani ki e o aza nani. Donc mutu soka kufika ba pese ba titre senge mérité. Papa Lutumba ba pese titre mena ngai analyser raisonner. Eza ba titre ba pese le ki na munene eza ya yete. Ba pese titre le ki munene. Papa Lutumba tu ebi a composer ba musique belle ba maya ba nika. Position banze mo musu vient na biso a obo monaka eza banze mo te digi tsala mais abimisa te digi tsala te banze mo musu mukolo musu batapoto baebi bozo a Carlito banze mo musu eza ya Carlito banze mo musu eza ya Malange donc moni nzembo ezalaka osali yango mais suka nango kokite via ya silisi. Et puis on a opéré de voir mon batunyo sur baie banapoto. Depuis loin bakufa, banzembo ebele lutumba bimisi na sima et simbite. Orosa la non chant mais mélodie. Te okolo babongote, okolo babongote. Na yebisi yo soki na. C'est ingratitude. Te vérité, mutu soka kufi balo baka mabe na ye na malamu ne mobutu akufa ki tolobi mabe na ye na malamu ne. Pourquoi pas ye? Oh. Mais banzembo ebele awa wa lutumba a composé awa na sima ba madilu ba yembi yango a composé ba titre ebele toyi ba bimisi simba tenet ya liboso so tali na dene ba yembi banzembo ba madilu te ba yembi ka banzembo ya kala za ina oke jazz po ye mongo grand metro et puis lutumba za ne guitariste maza fo guitariste ba to ba yembi sanga ba soliste ba solo ni ya beta accompagnement ni na beta ya danse oh. Azande compositeur nga na zo yembi sa yo na bia weze poki ya za abeta la guitare makasi a prendre ngo pe ba monini le loso tuni markaus o rebi soke no perse markaus za fo guitariste ya ngwana ke pona pe fo guitariste o zo comprendre markaus za fo abeta la bino accompagnement le tomba beta na lobi toke malemba analyser bat bola ndabiso ba comprendre ngana lobi boya analyser lutumba abeta la guitare makasi makasi te fo guitariste faut guidari c'est grand maître Luambo. Na banze monnaie ya mabele wana yoka ba kent wana beta ka Luambo mutabeta ba za quatre guidaristes. Ya za ne guidari c'est mais faut guidari c'est na ndenge ba kumisi yete. Voilà. Et vous comprenez Markaus za faut guidari c'est du monde. Donc na ndenge ba kumisa ka. Ozali jaloux ya Markaus parce que bimi sinze mboko. Markaus te. Na bimi to ebi bimi sa banze mbele et simba te suka ka na selemba. Mais Markaus ayembi si fait rigola et simbi. Wa za na okese Markaus auta pas chora mbemba. Soki bino bomona ke ka pa ya fere. Auta pas chora mbemba tango bazo kongola bakwanga. Bazo lata bilamba ba ya yo chora mbemba zo tonga na super shock. Ba lata bilamba ba ezana ba couleur avenue on dirait
bala tango na aseka bilamba ba violer soki moye bimi moyo mona e bien zate awuta pa shora mbemba donc yo ye drama ka uzite ona ba position aza danser de faire aza vrai chanteur ato sali faux chant a obongisa ngo apesa mutu musu soki esimba Nana ebisiot apesa mutu musu bata ba soki esimba esimba te voilà merci beaucoup analyser to solo la toujours ma solango avec Impact Nedology, Cornelia Doucy Givenchy, Chandel Batantou Mama Paradis, Azota Labisso, sans oublier Willy Moucheni, en direct des États-Unis d'Amérique, Dani Bokombe Tsunami, Boza Tellement Ebele, Maman Sylvie Kabea, Maman Sylvie Mbembe, Maman Tobolinga Arena Biri, je vous porte aussi à cœur. Et alors, analysez. Lelo, Wiranson, Asengi Ferigola, pardon. Na évite ce beau bal la phrase en haut et boni boni au Toroloba. Où est la connaissance à Moutouloua faire pardon? Na ébani. Rigo la Zalista. Té. Zali leader. Té. Niveau faire ayembi. Oyemba, n'allo bien. Yo, oyembi sangaso yba niveau oyemba. Oyembi mbuta machakado. Asala pe sixe. Et ce mbuta machakado à la chanter. Oh. Kazinga na ébi siot. Mais et puis. Ferego la za collègue ya Wiranson par rapport ya Wenge te a cause la collègue na été les lots to mona fere mutafuli za wira tant ba zaki bangonyo so mutala ba collègue na ta collègue te batika ba monotonie batika na ba fiera pamba les lots o eze beta les lots c'est qui Wiransonique o moni musique na biso c'est kufa ce qui wira wira abi misabatu nyon so na to moni ba fabrigazo ko tutoringa to ye bate ataku to ba robino do ba musuku to ti monde ringa kufa to ringa to ye babangote Mutasali, on m'a prouvé par Bamala Mutala qui s'occupe pepa, qui a pesa un bon. Donc, on compare à te, où est la longue à que c'est un affaire, na kamunini. Nanzemonini, na danzenini au fer à Zanango de Fawera. Te faire ne fa longwa, aya senga wera, poye, azana ba vie moko ba cheki. Et là, que c'est un an. A senga wera, quoi. Mais sopa Markaus. Markaus in enan. Makauzi fo gidarise mutalie bakwanga na shora mbemba alati ba vesa ba mbeko ba musicia ba kongo ba beta ba sapata ba verni moyi soke bime mone bomi batumisu azanani fo gidarise nzemo nini afere ya beta ba beta ngonyo sona poto na batumususu makauzi nena bino boka mwaka makauzi makauzi akoloba na bato ba yebiet pire pete ya shora mbemba soni ngo musu tuna shora awita na sipere shora ateli bandi ya makauzi banga ateli ana ko banga di bangi ya makauzi tetango biso to osala ki yanke ba makauzi azola nda shora mbemba na sima Vous comprenez? Deux colobas en haut, t'es en haut, t'es en zone kini, na bani sport, na zone kini, t'inzo kadona ngeza ya mbanga lologi, moutoua yego boto la sankara trophée, poba loba bongo ba vandi, siko na yego salangona sima, ngana za moutou yako kote la moutou te na lobaka vérité, oezali. Vérité, ngana rande tolo belengo, toujours analyser le lo babindombe, a zui décision après avoir kotambola, kokima na États-Unis. A lobi que non azo nganda kuna bango wenge musique à maison mère eza malamu teza malamu teza malamu po abunga ke bo babindo mazana okese babindo be 6 musique Didier Lacoste na lobi babindo makobi musique Didier Lacoste to ebi fiti li solo ya babindo mbaza petit na babindo mbaza petit na ngai na ndenge ya mukili to kobenga na maso do ya vandi na ngai ki mwana muke bango lokelenge biso bokasa Doi na avant ni nanga tawo na osa bando ke senga babindo mbe babilamba kolo ba yende yende nga na ko senga bilamba tenga na banda ko lata bilamba de pika mbe mtazuta poto atongo te wana nana ke poto te yana bango mamia za aza petit nanga to kolo ba kutu na bilamba te bike analyser nzambe lamba ozo komba na ndenga fote yende nga zana soka zui bulu po abunga na eneti emelia Ozomba soka linga zonga mezo mbere na sepeli po nzemo moko te banda bande yebisanga lubuma ya babindo mbe soyo kwa ona bar nzemo babindo mbe beta wa oya bimse style ba america te beta te wana ko beta na ba youtube wana zo kontango beta na bar beta na boîte beta batu ba koti na bar ba senga nzembo nayo me batu ba senga ngote babindo mbe babunga na marché ndenga zwi boule ide kiteli ya bien lo kwa wera za muta fungula ka bat azonga mezo me c'est que to lo ba ke no succès to pe clé ya ba artistes et musiciens presque tout au balongwa maison mère ils ont dépendre toujours quand nakata maison mère et nakata maison mère il y aura confusion tous en ango succès nakoye ba musique est différent on va pas ba tumusu ba sala musique c'est ne toi yebi mbe yambe azo sala succès ma yebi musique té on a obeti ne ka boro ana ko bunga libela po ba ta décaler ba yaka na eloko moko abungi na marché ako beta ata beti lisu sa ko bimate na mutwa yebi musique est différent ndenge moko musique intelligent erita beta donc mukolo moko té richo mona ya lobi azongi mezo mete po ya vandisa azo beta miziki moko doki oyo batunyoso babanda ko beta nanu babeta ngote ozo
Voilà, aujourd'hui là, ça fait polémique. Kofi Olomide, il paraît-il que Azobing Safali Poupa, pour être balé dans la séance et studio, il paraît-il. Mais Fali Poupa, Azali, qu'on néglige, soit Azako, comment on a été dans le rendez-vous. On peut dire que Fali Poupa est un grand ou bien dingue. On a Fali est grand, on a été dans le monde. Viens en Kofi Olomide, place dans la PCM. Il y a un peu de camarade, 5K. Akufi, tout le monde a qui Kofi Olomide, artiste à Libosa, sur avion, à qui côté là. Il y a des signes à pardon. C'est là, il y a des signes à pardon. C'est là, il y a des signes à pardon. Kester dans la koufagi batu nyon so balobi babi akufi na kanda papa wemba boyete papa wemba ya deite tango papa wemba pa akufi batu balobi selo batu tolobite ngai ngana memika ka information akufi na kanda ya Kofi Olomide Kofi pa ya kite ozokomba ne di dey pe ya li ya hero na biso hero peno original tango ba kundie batu musupe bayete. Au moment où le président Moussouso est à Kalaba Longwa Bayete, Babangi, Bobangi, pour la Nini. Kalanani, Zobang, autant à quoi. Le président Sorota, tout autant à combien, c'est quoi le président Titi. Oh, Titi a remplacé le président Sorota. Ayete. Voilà, aujourd'hui la couple Bouloba, Telemeli, Fali Poupa, pour la nini Fali Poupa, Ayibi morceau ya nzembu na bango. Ayibi teme abeti yango na musique nae, sans pourtant kotuna avi na bango. Et alors couple Bouloba bazali ko réclamer. Oko kolobani parle. Afuta bango. Afuta bango ba leader na bino baloba bazana. Il fallait komisi pe nzambe. Webi webi parti. Soto bito kota na mambo ya nzambe to yako memalisu to kende boye nzambe okumise tanke nani babi nzambe asali biso na lolenge ya mawana ye yoko kumise kende ya bisoko yo boye kumise na banzete na batu ye sala to kota na mambo ya nate ya monda ba pratika na ba douzer po to yako ndengo ye minzembo ya mutu futa ye droit de terre bo kende boyo kani fali azawana mona couple buloba bo ke mwa kombe buloba bozana larit bo ndeni bozana mbongo boningo kabate. Hein? Nakamo rabino makamu yango mungweli akufeli. Mungweli $3,000. Et so balo bakazana mbongo sai ikute me parler pour danser. Ba patura lukuta. 3000 bakopo pesa communiquer mutati ka 1000 francs. Aya na 2000 ndeko na bango akufi. Na dey sikobo yako la service danser. Mais sai ba ida pe nani artiste emso kokodio ko. Kokodio ko azaki liboma bakisa liboma za ka moins cher ba $50, ba $30. One za ki 3000. Sai ya kokia ngote.
faux patron et sobe faux patron babele la do baloba makamba mbongo te ngomo na prophète to lobaka mutu aleki muninga na mbongo na monde azate mutu nyoso kundama na mbongo a cotisation sauf ga Jésus-Christ donc bazana e lo côté ça il faut patron et sobe faux patron so bataki 1500 mais mungueri abongi mais bazo yana dey bala ki sabiso bakar bala ki sabiso ki dans mungueri pe kende ka lo quoi vantar na quatre hôpital ba retour na a mungueri le quoi artiste sans monter une hôtel a mungueri na tika tama o petit na ngai vantar ti na meto mon mungueri za ina vantar ta ba ndeko ko lo bata za ina mungueri vantar nga kutuna koma ki ba ndeko lo bato ko kutana na mwa sina e bango ba yeko le kana tefe ba bioza na 2000 pesa 3000 pesa et pourtant ça ya zali patron seloye ndenga lo baka et so bazali patron seloye 1500 na lizera za na ona o pesa te Muninga kufia siko boya na dei boleka na tefe vandu bo ebe bayoka soni te gouvernement na vie na biso masumu gouvernement zi charge ya dei yuma kamunyuso bane reja embera bango nzembwa obomba ka tetango zolia il faut bomba comédie kufi sa yoza patron nani yoza bo sa ile cotisation gouvernement gouvernement ta masi na bango ndengeni eh gouvernement koma tata mwasi ya ba musicien ndengeni na ba comédien soko kufika gouvernement nga analyse son na $1000 ndenge mungwere akufia na kocha 900 tike kana $1000 bakundi soko bango po ba chambongo ba ozela gouvernement po ani ha mais que gouvernement faut soit artiste jamais bazana contrat gouvernement te basala ka ba faut théâtre théâtre non kufa mutazo sala théâtre boche docteur mama o soki mama mama nini mama la joie boche mama la reine na théâtre bo bungisi ba sujet ba publicité mbongo na bocha ka o bokocha théâtre kutu bokoka kana nuté si bo sila ba ta Nigeria ba domina bino bo yebelo côté gouvernement zo zula te gouvernement o pesa ba honte bo kunda kunda na honneur honneur ani honneur ani ke mundere pe fo ba kunde état ke yoka pardon na lobi bo bele vie ma sou mozali bazana soki nini mitualité to robe ango soki nini soko ba bimisi soko dana bango so ba bimisi $1000 ke ba boboya ki chera kongo kota masolo ango boboya ki chera kongo kota masolo ango voilà pourquoi chaka kongo ba boya ka vie wana po alo ba britalema et puis tu vie na yebi ko loba yebi ko loba bien te azana ba soutien ta sala ka comité te po ba jouer en charge ana comité na asbel artiste danger a kenda a solo la ya kenda ko solo la ye moko azana ba touté na bien même nzambe ceux qui ont profité, ayez bien qu'azan a intérêt. Yé boulogne soit na sala qu'azan a intérêt nango. Chaque congo sala qu'aten n'a pas lit à bembo. Amisant zemo ya kala ya fope. Allah tama puta. Zemo ni na bimisako ya fute la bananda. Azo camion ambongoni. Attends moula kana ba essence azu yango. Kala na makambo bato ba kufaka. Alo soko ba pesi 2000 la bendi abaxi makambo na. Yango moni ba oche po. Ngana lo biba comédien président Masumu Bokunda. Ça ya lo bagaza patron. Et so bébé patron. Bo bimisa mbongo. Ba le la mundu eru azo mérité ba lele na stade des martyrs to na palais du peuple. Bino bozo zwango ba ba lele na. Les artistes. Asali nini? Éducation ni na pesi na bato ba théâtre ba publicité. Ba le la mundu eru na stade des martyrs. Ali la e pa na bango ou bien na quartier na bango ou bien na sali kwaza danzete ba place wana ya koleleza ba politiciens ba tubo ba musiciens pe fo ba sala place na bango ya kotala logique logique mbongo lutumba balela ki na palais du peuple a sala na kata politique lutumba a sala nzembo ya insalité teneti bango lutumba kutso na bia sala nzembo ya salité teneti ba def saka pe ba nzembo mususu pa ba tediki sala na ya insalité te ba o nyoso ba teke ba yemba ka insalité Basala na bonga décision banda na ebisa yo ba musicien nyoso bazoyo kanga bo lande mission musicien yo ai banda banda na album to bébé chanda tina vie na biso ko fiolomi wa ko isa décision ba kanga ngai ba meminga na kamanyolo ba che vita imane beti match sili ba tire ngai bazala kana décision so ba yemi ka chérité ba yemi ya wili mushen ba voix ya bien mais composition zéro Deux sujets, bon, on en a lu. Plus de 10 albums qu'on fait l'homme, dans ça, on a marché. Il y a 3 sujets. Ce talent, on a 3 sujets. Qu'on fait que dans ma table, on a 3 sujets. Bah, on a 2 sujets. Ce qui est bah, mon gars, Jean Goubal. Bombe anatomique. Dans le bien, Jean Goubal. Abeta ka miziki ndenge mona bango tata bombe anatomique mutu aza danser awe za ika ready na bo etango to konté bango longola ba Jean Goubal longola ka ba ready a miss baloko akanza longola ka tozolo ba bato yo so mona ready ayo we lambo so mona Jean Goubal aye na makambo amba ane na public ili susu te public a Congo bokoma bata ba sentiment yango bozolanda bato bazo baby sila bino bana bato ba baby si education bazui Congo ba memi biso na distraction ya masanga na ya miziki bato ba bosa ni nyonso. Vous comprenez? Bango ne m'a pas dit. Vous comprenez? Bilo qu'on y soit là. Vous comparez à Jean Goubal na Bangote. Merci beaucoup, analyseur. Toujours.
comme déjà na souka émission na biso bat bol anda biso bat bako retenir ni na passage ya analyseur na trace RDC News. Bon bat bay baka analyser retour na wudi lu funga ke na poto te mboko ezanga visa mais yoka santé. Nazo betaka car mon papa chéri le baka opesa ngai ba musicien Congo ba we la il fallait we la ta santé na ya we li camion. Santé na nozo we la te bat musu ba we ta ka États-Unis ba zongi santé ka egi. Baza na banta e poli. Do na butu bo so kure za to obete li bako. Mais analyser ta la mutalufu. O mona ba santé lufu. Pe na saleli qui a titi do nga na bet na za sapere te mena beta ka nyoso. Te na mo ba safari ya. Par rapport à Fachi, quoi. Na beta ragnon so analyser la zane ganga na zamuta tout droit. Soki malamu ezali na lobby. Soki ozana mabe na lobby. Est-ce que na fini mutu? Na fini mutu te na lobby. Et puis tout na lobby mambo lutumba po batebele bazo kumisa eka. Lutumba tike okese. Respect des morts. Te respect des morts mutu so akufi balo baba vérité ne nyoso. Atike okese de okese nanu. Ye moka bomana no oke jazz luambo atike la. Abomango akesa la bana oke. Na beta luambo beaucoup de temps. À saler la juste sous guidare, à que pèse à mouton, il fallait pas pèse à gamme. Mouton, on est là. Pendant le conseil, le président se retate. Nous avons sauvé salir et misé les prises au pèse mouton guidare. Il faut abéta. Et bah, bêta, t'es sûr qu'on n'a qu'à y boire. Arrose à droite de terre. Il fallait que l'on ait un maramounion. Soit non, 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 et puis tout avant, on était à Tigibana. Ok, il y a banana au cala, il y a bamikolo. Azui chanter au gola manda pèse. Manda na wenge référence na mouton gong ya longwa. Si go arrose la nini ya opeta ya kasi o ke jazz manda c'est grand chanteur na bi grand chanteur na compositeur les a différents ali kolo manda kenda eh musique za ali kolo de musique za dedication yemba ka nzembo luambo za yemba fwani ano bi ma meilleur chanteur ndi ano sala ba cha musique za message et za voter o don comprendre nzambe po sala mukilina tsaki na liloba musique za ka liloba okolo ton information guitare ya papa Lutumba eza na musée national et sika wapi eh bwakama e bwakama eza la soute pe za ki ne fo guidari sa ta pesi yango ezala sortande nga kyake nango ya kenango bongo salini nzoka guida wana banga bachango atana ba victoire ou bien ba place moko batu ba okende kotala ngo otali guida ofuti mwa ila re koti famille pe ba sepeli nango me ndenge zabo ali mwe na marché ba meilleur compositeur ba tie ya banzembo il faut bo chape tedik nsala na kati il faut bo chape malange na kati bo chape carlito na kati donc et puis sou ba chana ebisa ki okana suka ba che simba po melodie nde muteza ka mutabongisa banzembo wana luambo makiadi. Après mort ya luambo banze mone nyoso abimise simbate ate yokana me simbate voilà. Merci beaucoup bambote na batutu ba talo analyse pour analyser émission pona koloba sona opesa bambote yango moni dimanche bato bakoma ko zapper zapper musicien azui ba papier moko ye na ngwale a lobby lobby atali o $10 $20 abwaki na opesa ka ya wili musheni goche mascotte mukili mubimba analyser si azongi donc kala mingi te ba oya mangana ba TV na panzanteka ngana olo bananga ka soko sepeli okanyingai soko sepeli obomi pona za camarade a Jésus Jésus ya ki ka pona koloba vérité yango moni dozolo bana proverbe ja pona ko memisa mboloko kilo ifo kotala makolona ya bayeba ba mulaya mutu na photo passeport te analyser yo en personne retour siko na zongi na pa ya na mutu mo ba sepela ko mona mulaya analyser nzamba vite mutamubimba 1m95 donc tala mutu aboye mutamubimba na tonda na witi lufu ponga na kenda na mikilite na na passeport te santé lufu na vani mikolo yebi makambo to zwana ina ngona batuana esenga eka na vana na na lufu donc analyser na pesi bana nyoso ya Paris mbote mikolo na za basije za la pour chiter analyser mabina ma dérangement ma tranfouniement batu ayo ka kyango mais attends moi et l'eau comment vous faites? Batika la, Mabina. Deuxième émission, bah, on doit transformer les danses les types préférés du monde. Oui, coup farangaïté. Bah, y a nous la rangote. On dit qu'on a gouverneur à Bachel, nous sommes tous à Congo. On a gouverneur à Bachel, tous à Congo. Mais bah, place à rotel, ma station à Bango Pesate. Te ba station ezaliyo na ibizaka o marché ya tranfunema ezana gingabwa ozo kompare na pesi na ndenga fote oko bala mungala te mungala babala ke ba 3e bureau ba 4e bureau kocha mungala premier bureau te ko sale erreur moko grave na moni to tikala na moni to tikala deuxième émission yo kindenga le ko numéro téléphone na ya Willy Musheni ozo kompare ya Willy Musheni pota Congo
082 72 63 066 082 72 63 066 ya wili mushen na pesi mbote malgré tout vie to so mona na te goche mascotte nenge do loba voilà nenge to za goche mascotte to za complet rena bido yebiga voilà merci ya wili mushen na monde mobimba mona monsha bo makanta bate monde moko yango moni tababate ka na kilote po azana valer moko danser do analyser aye na ko panza ka ndenge na mesani bato pe bo mesana ko kangisa bo kangisa kaka po na za camarade aye sunga ka vérité ngazo sali bien na lobi bien zate ke na yana flatter yo pe na loba na ba leader nyo so Congo mutu moko ko ka ofuta nga zate bo bengisanga ba plan nga ze belé bo beta na pesa pesa po na pesa ka pesa ka me na yesu sume ba musicien bo ya bo luka analyser na pesa bino ba chabo yemba malgré tout bo zaka na ba polo mona mo polo mo so mina 14 ko sanga yi dessin hero dessin hero eza ya fo me bo ya ka bo pesa to ko zwa ka to pesa bino ba nzembo bo yemba me bo yemba bien bo sala bien me composition zéro musique voilà. Beaucoup de théâtre na ba ventrier ba continuer musique voilà merci beaucoup juste pour vous signaler que bientôt mi ange mi démon de la Pulga Cosa Nostra totori na moto na tembe héritier watana be mi ange mi démon tout simplement moi wata merci beaucoup à toi Lionel Chamala artiste sans monteur donc j'ai Dieu merci Madinga Mbadinga. Merci beaucoup aussi à celui qu'on appelle Jonas. Donc bientôt là c'est notre stagiaire sur trace, Jérémy Lemba. Donc Nabo Sagnoté sans monteur, analyseur. Merci beaucoup à trois à toi. Cornelia Doucy Givenchy, les Billy Gates Cardozo Mambawan Kena, le patron Wabenganga na triple numéro na Mbalamoko. Merci, vous êtes tellement ébélé. Je vous aime beaucoup. Bye bye. Balala. Let's bad.